Eh, petit, oyebi tozali na mission mibale, moto ya ndako na moto ya lopango. Terrain, oyebi tata oyo Kialunda oyo azali na lopango na ye quelque part wana. Bon. Tata wana ye ntango ayaka kosigne bapapier na ye ya kozwa garantie ya ndako, ntango asignaka na mwasi na ye, bango bazali na lisible na bango eyali te, bayebi kotanga mokanda lokola biso bato toyebi te. Basignaka be kosigne. Bon vieux. Bongo ntango akoya yo ta komo be yaka na acte de vente ya lopango wana. Ebe biloko to ya la. Akosigne yango lokola garantie, mais ezali acte de vente. Omoni? Ba contrat de bail. Agence ezali obe agence petit. Vieux, agence. Agence ezali, agence ezali likambo ya kosakana te petit. Namoni mpasi na agence oyo eyebani partout. Eh, yaka na acte wana. Ntango ya kosigne olobi obe Ouais, oui, garantie. Oh, agence ezali obe agence. Agence makambo nyonso ezali, bandako tout, baterre, baparcelle partout, bapalais. Fenda fanda na ah na biso. Ah là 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 là. Mais Oh. Bonjour maman. Bah, sinon Maman, petit. Bon. Maman, loba. Naza na besoin ya Nazali koyoka yo volume na yo te mama. Nazoluka terrain ya koteka yango na agence na bino. Terrain ezali, biloko nyonso ezali mama. Baterrain, balopango, bandako, babiju, Nyonso ezali. babiju, basoulier ezali me. Nyonso ezali. Agence na biso tosalaka bakopa, babiju, basoulier, baliti, bajacket, tout na bapalais, biloko to eza na agence na biso. Naza na besoin ya lopango moko na Nazali koyoka volume na yo te mama. Batableau, tableau mino ndenge botie ba, naza na besoin lopango. Nazali na besoin ya lopango. Lopango ezali, problème eza te. Na ndako. Problème ezali te, tozali na balopango, je peux vous proposer. Petit, longo nano na tableau azali kotanga ko. Te, nazotanga. Tozali na Omoni. Ah, omoni. Omoni, eh? Bon, lopango moko ezali kuna. Baparcelle ya palais tout. Eh, lopango ezali. Ezali ebandi na ezali na 1 million. Petit, vanda na kipe na na 1 million. 1 million. 1 million. Tokoki koyoka na Nazali koyoka yo malamu te mama. Tokoki koyokana te na 1 million, bakakola te. Lobaka sikoyo. Oyo oza nango mera tokiti mpenza. Opesi boni? 800 000. Opesi 800 000. Vie, tozwa kaka vie. Bon petit, c'est nani? Mais sinon agence na biso oyo ko toza bato moko ya Problème eza te, mama. confiance. Petit, kamata franga na ticket landa nano bandako ya ngiringiri wana mpo tozwa yango torécupérer yango. Bien, Nsima nano franga na ticket mama. Vieux mère. Tozali d'accord. Bafuta na arrêté vieux. Mais problème na ngai Tokolouer bandako, tokoya kolouer bandako ya nini mama? En tout cas mbalo na kodie te vieux. Ah! Bafuta ngo kaka na nsima na nga vieux. Nalobaki na yo petit, soki okei kotambola na balopango oyo bazali koluka mpo na kopropose bakiza bakilia, luka ata photographe ophotographie balie nécessaire bato bazali koluka. Ah, mama, 800 000, tozali d'accord. 800 000. Contrat de bail tout eyali mère. Vieux, otyaki contrat de bail wana? Eh, franga yango oyo. Obimisa mikanda tosigne mpo ngai naza femme d'affaire. Oh, Po d'habitude navandaka mingi ya na Kinshasa te, nazala Petit, pesa ye petit moto aza na campagne culture. ya bakafe naye kozonga. Ah. Bon, comme lopango yango eza na bato. Ezali nano na bato, tokopesa bango petit. Te mère. Un problème eza te, baza bato lokola ngai omi bapesaka préavis ya 3 mois. Ah. Comme nakozonga mpe après 4 mois, Ah. nalingi naya kokuta bato baza lisusu te mpo napesi 3 mois ya bato wana. Ah. Bon, ntango nakoya kokuta Petit terrain Mas. eza vide. Ah. Ale nabandi bamisala na ngai. Bon, signe mama, signe, ezali Signe kaka wana. basignature ya pamba. Ah non, non, naa na bic. Biki yango mère. Biki yango oyo. Nazalaka na bic na ngai. Non, signe no na biso eza na écriture malamu. Ah bon, merci. Signe kaka wana, problème eza te. Donc palais Problème eza te, ndako na lopango koya makambo koya. tout, non mais bon. Ah, ça va. Bon vieux, namona kende olakise palais yango. Yo kende, soki foto ezalaki awa mbe amoni yango mbala moko. Petit, kende Bon, lakisa ye. namoni toyokani. Ah. Lese na kozonga nakuta lopango etikali. Non, ezali Oh, yo nde. Bango botikala. La serkopa bijou kobosana te. Bon vieux, nakomi na ye chez vieux Kialunda, nalakise palais. Lakisa ye esika. Ah. Vieux, na expliqué vieux Kialunda, vieux Kialunda akanisi ya garantie ya 3 ans vieux. Nzoka kotekele lupango, ah kondima. Euh, non, non, non. Petit nazali kosala bacalcul nalingi de nasema te. Vieux. Mais yo ozalaka soki olati lunette vraiment, donc soki oki faire l'art otie lunette. Bon, vieux, to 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 Oyebi te faranga soki eleki mingi eningisaka miso il faut. En tout cas, vieux, bon, vieux parti na nga. Vieux tianga parti na nga vieux. Mais ndenge ni tianga parti na nga kutu. Petit tozali lelo ya combien? Okolanda nano date te. Oui, oui. Tala ba client baza koya. Entrez. Ah, vieux. Vieux. Je m'excuse. Vieux, ozoluka ndako. Biloko tu ezali awa, baterrain, bachambre, bastudio, bapalais, bapalais ya lemba na l'étage, biloko tu ezali. Agence na biso kutu eza reconnu, biloko tu vie ozomona na niveau zone, na niveau tout ya ville bayebi yango. Agence dame dame. Eza agence darda. O collègue na nga, collègue na nga. Tina nazali collègue na yo okopresente obebongo ndenge wana nga moto nazali kosala occupation na yango. Agence dame dame. Eh, badesine mpe ndako. Agence dame dame. Papa, vanda nano na esika na yo. Bayebisi yo sango na nga. Yo komona nini? Komona nini? Komesa aza babaleni oyo ye. Oyo habitation ya bato. Non, mangobo, mangobo yo hein. Loba citoyen mangobo mpo naza na bato nazofuta lokola bino mibale awa. Papa, Vieux, malamu ofuta ngai kaka kuna ye bofuta ye vieux. nga mpe nazali responsable, nazali na baagence, nazali na bacommunication, ezali na nini, nazali responsable. Komona nge Eh! Yo koloba yo aza na oyo biro oyo. Bidou yo oza grand vendu hein. Yo oyebisa na nga te mwasi wana ayebisaki bino te. Mais papa, on peut toujours Oyo epai na collaborer. ngai eza na biro oyo batiaka bapanie ya mbisi likolo. Mais yo ozali nani? Ozali nani? Komesa monene, komesa monene, naza na balemi ya mitano. Nayaka na lebongo ya Kingaboyo. Ah. Nakowuta bolobo, nakokende na Nkuoko, nakoleka na Yombe, nakoti na Mosie. Mosie enongo, ti nake kosuka na Nkutu moke. Petit bloc na te. Vieux, mais okomaka seme ndwa te vieux. Bon, Oyo seme ndwa nazali na camion kuna, sui nakomi na Nkutu, nazwi nzela na camion na ke. Donc vieux, yo oza oza na l'art lokola lesenge. Lesenge aza moto aza komema mbisi epai na ngai yo. Nalingi nazwa ndako monene eza na chambre ebele. Oh, basambre. Namoni awa eza agence mabe bino. Te, tozali kopesa bato ndako. Soki oyo ofuti fanga na yo, bapesi yo ndako, ndako eyali. Miso na yo kaka yo ozwa mbongo. Vieux, soki omoni ye aza mystique opia ata nga na kozwa mbongo. Nga nazobanga bino, nga nazomona bino confiance te. Tozali na ndako, nakoyebisa yo, tozali na ndako. Pesa buku epai na ye akoma. Vieux, Petit. ozomona, bandako tu oyo kutu totyaka eza bagrand ndako. Bo soki olingi bareste ya bandako yango. Bato neti bacommerçant neti bino il faut palais moko ya bien. Yo mwana oyo ngai ya yokala. Pesa, pesa buku epai na ye asala nini? Pesa ye buku. Nga naza chef. Moto azali kochef, okomona ete na posture na ye. Yo nani? Collaborateur. Petit Ça na va?